Salutations à tout le monde. Bino batuboza kotalanga na minute. En tout cas, merci, merci, merci kozalawana. Merci na batana bino boza kozwa. En tout cas, pona kotala ma vidéo na nga oyo. Merci na ba message na bino nyoso naza kozwa. En tout cas, merci, merci, merci encore merci. Na bino batu ya sika. En tout cas, bobo sana ko s'abonnete. Boko zala jamais desi parce que message na nga ezala ka. En tout cas, message moko kitoko. Message moko réfléchi. Message moko pena organique eza bio na kende ke na kote la kamutu penza penza te lelo na ko lobela makambu ya réalisation discographique ya Werason ngiama makana de la forêt bato ebele baza kobosa na makambu Werasala makambu Werasala sur le plan scénique makambu Werasala sur le plan discographique yango lelo na ko lobela nano discographique telema ke ba respect ezako zanga batu ebele po bazako yeba te soit bazako bosana soit bazako ignorer munene ya Werason sir effectif ya Werason azana ba a peu près 19 albums na effectif na 19 albums wana na sangisi na ba single nyoso na tindera bi 19 soki na sali erreur en tout cas na video oyo bobo sana te ko sala commentaire wana na se comme ça édiqué penga na yeba makambo na yeba kité na ndenge na yebi na ndenge to yebi biso nyoso Werason na effectif na ndenge na otikoloba na 17 album di album na liboso intervention rapide na ko détailler makambo nyoso na vidéo oyo intervention rapide ya mibale to yoka ki solo la bien et puis ayeko sala remix ya nini oyo ya Tere examiné, eza penet ndenge moko na album eza ba remix moko bo mais album Tere examiné asale kibwisa pimpa à laquelle elle est en 5e position et puis Maya Sika sous-sol ba album témoignage à Techno Malewa vol DP Zali ba satellite ba flashing eta ba diata ba upeza single moko bimisaki ba kobele za waneza neti ba publicité na kolobelango pena mingi mingi te après flashing eta eko sala 7 jours de la semaine et til na effectif ya 2019 ayaki na formidable album formidable yango ba benga kae mikoloyo papa formidable waneza ba album atiko abimisa deja mais so to koti sika na muzindo ya chaque album na intervention la pina ko zoka ka chanson moko moko tele so, selo ba connaissance na ngai na intervention rapide bizonyo so toyebi makambo wera sala na intervention rapide Chantal Switzerland meilleur chanson de l'année faso ayembela ki Chantal Switzerland biso moko toyebi ete système ya wenge depuis kala eza batu ya moto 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 soki to zongi simamuke Weras tellement que wenge bako bayaki babandaki bayaki na makambo ya moto Weras zaki la sel moto ayaki nanu na makambo ya kodoze na muziki na bango ya wenge avec chanson Nikide pe herba asali orchestre na ya continue na mezomer chanson fare album na ya liboso ezalaki chanteur Switzerland yango pe ebimaki meilleur chanson soki bakontaka meilleur chanson bapesaka trophée tolo bazwaki pe trophée na nzembo wana soki puis tokotala faso amemaki nzembo wana mpona kopinir mpona kokonkirase adversaire na ya munene ya ba wenge ya BCBG Werason na batu bayebani te ba Serge Mabiala bayebani te ba ajani bayebani te ba soki baze belona bayebana kite me wera yeko sala ke bato efo bayebana amitala ki ye moko te atali nanu ekipe na ye mobimba abimisi bango pelo bibu yoka kolela ya bana sika mutu nyosi foko yo ayoka nini bana oyo bazana me, bazana baeli biso nini message nini baeli biso polo bibu yoka kolela ya bana foto yoka bango me faso fere gola pakola ki alandi jibe likolo la kosa alandi alati alandi emelia ajeje ko ayeko finika makambo ngonyoso kote ya se
totali ba Serge Mabiala ba Babi Ndombe balandi donc ba sali makambo équipe ezalaki ya kotelema nzembo ango pe ezwaki pe ampleur na bango ebimishi meilleur chasseur de l'année soto keli susu na solola bien ah wana ezalaki deja kafu kafu solola bien de ezaki album oyo eyaki kopesa pena kobimisa wera na niveau moko international po wera deja na ba intervention rapide ezalaki kaka neti neti bien que kende kobeta koser na Londres na kota makana makambo ebele bele wana te mais comparer ye na nani na bato ya BCBG en tout cas bato ya BCBG bazalaki likolo na avance trop d'avance pena na musika. Trop d'avance. Mais après ça, nous sommes au Tomoni Neke Makambozo Kende. Na troisième album, Sika, et Sika Were confirmé que Azam Mobali Kibuisa Pimpa. Album Oyo Tilelo Nabaou. Génération Nyonso ya Wenge, Vignonso Oya Wenge, Toyobi Wenge 4x4, Soki tout terrain, depuis Babanda Tilelo. Eza na album oyo eza na couleur ya Kibuisa Pimpa te, album oyo eza na ampleur ya Kibuisa Pimpa eza te, album oyo eyokana koleka Kibuisa Pimpa eza te. Pe na koloba onde meilleur album ya Wera Sone na carrière na ye mobimba. Po album yango eza na ba couleur nyonso, soki oye na zouk eza na kati, soki oye na rumba eza ba meilleur rumba ya Wera Sone pe eza na kati kuna. Ba seven wana nde kote pe na ba show mutu oyo kuwanga na nze album wana azati. Soki total na album yango pe ezwaki pe ba deux trophées na zolo bela makambo ba trophée te na zolo bela kaka ba réalisation ya Wera Sone. Album wana so totali Operation Drago, faso ya clip ya Operation Drago, faso ya kombina ya nini ya bason ya Operation Drago, album nini nzembo wana faso nani oyo as soliste wana Flam Kapaya ayaki na makambu na album wana Tilelo na kebite Flam Kapa ya kokasu kobeta biloko abeta ki wana te. Bien sûr que lani oyo Flam Kapa ya za monstre kote guitare. Mais eloko asala na nzembo wana na album wana. Na, en tout cas asala ki eloko moko boya kosakana. Donc memorable Tilelo soki oyo ki Kibuisa Pimpa ozoka nsa mutoyo akanisa ki nini koyana ba solo ya boye na nzembo. Waneza ba realizasyon ya Wera Sone na Kibuisa Pimpa. Ala kelele salaki neti po salaki ba. Apre wana ava kutuko sala promosyon, dislokasyon salaki ba Marki de Mezomer ba Bimaki, mino moko bo evidene makambo kendeki. Wera Sone alala kite, telemaka za mouta ba souboul, ba nini oyu, ba graboul, nini oyu, intervasyon, nini oyu, nini oyu, Alerte générale eko la musa susu Wera Sone na ba niveau moko boye dimension moko boye oyo pena toza eko kanate avec roi David en tout cas ba nini ba réalisation ya Wera eza ebele azwa ba trophée na ye ila aza le seul congolais oyo azwa 7 trophées ya kora na kora wana azwa 7 trophées yango sika na kanisaka soki o Afrima oyo ezalaki lelo ti lelo sika ezalaki bata wana Afrima oyo ezalaki bata wana mbele Wera Sone azwa yango nyonso mais Wera Sone amema pena ba trofe wana nyonso po so totali ba so tolobi ndenge totali ba faso asalaka ba miziki nayo naye ba faso scenique faso discographique ti lelo na generation ya wenge mobimba eza na mutu oyo akomekana na ete mutu ata moko te parce que faso Wera salaka makambu na ye eza telema faso moko diferant na bato misusu so totali faso na ye ya marketing faso na ye visuel faso na ye sono eza telema diferant na bato nyonso bato yango esalaka Wera azala babengaka ye phénomène makambo oyo aza kosala na musique en tout cas bino moko boza kotala makambo aza kosala album mususu oyo ya esalaki susu paga esalaki tapage ya munene après nini oyo single na yo ya nini ya
alerte générale eloko esala ki sutu pagaye makelele ezaki nini oyu techno malewa pe eyaki na makambu nango techno malewa pe na nani mutu abinaki techno malewa lele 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 ba concert ekutu yango moko ezalaki deja ezalaki net ezalaki na prix à disque ba concert nango ezalaki na prix à disque soki makambu wera asalaki ta wana soki yango naze kosala lelo. En tout cas, en alobaka ke wera son aza phénomène, bino ba jeune ya sika, botala ka pe sima, boye ko la ka pe sima, botala ka ba makamba ba vie baze ko sala, bome ka ko sala pe makambo ango, parce que, soki bo bandi ko sala, ma makambo za ko sala lelo, eza ko simba te na musique, eza ko sala, eza ko pesa bino ba kilo penza te, tozo yo ka bino apre sima makambo esili, me makambo e tozo lo bela makambo ya kofi, wera, eza biloko apre 10 ans, ba 15 ans, toza ko yoka ngo lelo za neti ya sika. So lelo tye album kibwisa pimpa. Ti lelo. Ozo sentir, ozo yoka son, ozo yoka miziki ke. Mi album wo e uti ko bimaka siko yo. Meze loko ezo date deja na ba pliso ke. Ezo ke kala mingi te uza la 20 ans. Men ba nzembo eza wane. Wane eza ba evre. Sika bino ba jene ba evre na bino eza wapi. Wana ndika na zalaki nango na ba na ba réalisation discographique ya Werrason lobi so na kanisi makamususu so ata lobi kuna na koya susu na kanisi loko moko ya bien pona ba pona Werrason en tout cas na koya nango pona kosukisa ye kaka na ko na nyoyo na lekine fali ba beta pe na ba stade de France na nuit ya francophonie na France ba stade de na ba stade de France wana a beta ebima meilleur spectacle wera sana bima meilleur spectacle na soirée wana biloko abwe foto lo bela kango biloko abwe wera sana esika nyosa zako kende zako prepare zako kende avec précision azoeba makambu nina zoke kende kosala kuna bajene bozwa makambu na maboko boya kaka na biyaya te bosala ka musala bo travailler boya kopesela kabiso makambu ba musala ba misala o eza deja bien fait. Bwela kabiso ba travaux ezana na kosila te et puis bozana makelele kaka makelele kitoko te bolanda ba exemple ba kulutu na bino ba kofiolo mide ba Werrason bokozala bien check.